masumu nyonso na nzoto na ngai Moïse papa yokese Moïse papa yokese Oh pasteur Eli alléluia Eli milai Mbuloyo mbula Moïse mbuloyo mbula Moïse mbuloyo Etugu imba tolumuna ya sese Pardon yaya mais juste aider ngai pour dire ça ngata ni fisque $300 maman biso est sérieusement malade l'hôpital parce que biso $300 pour que ça c'est examen mon examen tout ça na capacité bon wana ti on est pas on parle $300 on n'est pas les amours côté là moi c'est tout coubu de connaître la bouée quoi $300 moi je bien malade maman belle et banité l'hôpital c'est biso habite que c'est examen mon ECG ECG n'est na $300 tout ça bon wana ti pardon kusunga biso toyo zongisa tandamu ndamu to bando zongisa pardon ya pardon na bonde tout à fait pas bon wana na Christ merci oh non tellement merci non pesa bon wana na pesa bon wana kaka siko mais il y a une seule condition pour la pesa surtout aux prête nango na pesa bon kaka siko devant nous merci papa nyonso osenga non sala nyonso kapona bikisa modi mazo biso na bikufu comme la été nzamba mono nzamba patsulo ya bele pour ça on est très simple sur les mêmes personnes donc accepter la robe ah ngana bimana yo c'est très simple Sunganga et bela ba merci on a sengi yo to ba yango pesa nga mbongo na bopete pesa de la réserve et le hotel pas et pesa nzoto nanga pesa nga $300 comme ça la moto que ça kinza ba pini itomba ni na zonyo sa moki na bungi so eza kondima yanga comme ça la moto nzamba yebisa petit na yo nela lati boye l'anniversaire c'est ah ngai ebisei toko ngai oninga kako lepa ngako lepa ngondo yo muto sami makambo yo pona za kitoko yeba kita epse ki udia na parler ki na sala invité nanga invité nanga una bengisa wana ba place yo za la bango fo ba za pembeni po wana ba invité d'honneur na bengisa couple pastoral le prophète Jean-Claude Tumba Kabouita Bouita na maman Esther Tumba maloba ba oya bango fo bazala ah bon na bonne sanité maman bandu Emilienne wana maman bana akimanga ye pour ça la télé président de tout le président Nata Badi Banga bien même de si c'est une autre fois Kinshasa Mobimba, bâton de Moïse, Tolobi Boye, le 6 septembre, Toza Anaba Saki pour le premier anniversaire, il y a groupe, bâton de Moïse, c'est-à-dire aux Alarana commune Nini, Wapi Toza Awa le 6, à partir à 20h. Donc, manifestation, moi, amené à mon Zali Kobengisa, Batnyonso, a commencé à ma chef d'Abson Nyonso, Oya chaîne, pour récupérer ma grand journaliste, Batnyonso, ma ligne bonne information, pour contacter un numéro. Et ça la sa communication donc message yangwana les 6 tout ça au ligne au contacter bâton de Moïse numéro yangwana en tout cas merci beaucoup. Bon anniversaire Seigneur. ya tata na yo yoki tala na yebi ti bulukani na finanga oyo bo
na mi to na bino vraiment hein nana mono na biso permission longola makolo na mi pousse oya ti liboso ya mfang na biso arrête Gracia s'il te plaît ah tala obi ke yoko ko bomisa ngai bébé si to bena ngai te ko bosa na bosa na ko na yoka la yebisa yoka la bilote tala tala no ye ça va le journée c'est mon syndicaté ah tala soko ebe ki doshi na ngai sengo ko ba ko na ndoki o ke liboso na ko biso Gracia soki na yeba ki ke kozala boy na ngana ya te na la ko ba bilo bi ma ke ndete na ba ko na ati oyoki non oui, mais il est là, bateau, on va 100 mètres, 100 mètres. La famille, je vais me voir, et le corps va dire que c'est la naïe. Ok, sont malades. On peut se gêner dans la poigne. On a mis. Père, au monde journée, c'est le bébé. Au monde, il m'a c'est le bébé. Dans la babimine, c'est un go, a fait taper, a serre, n'a pas pita, t'as la ligne là-dessus. Chaque que au monde de kono, au en de kono terre, pour aébi. Acte national ka esko yo oye omonindo afaku bon frère na lo bati oncle il faut écouter tena été bon frère s'il te plaît capable limisa makona o ma position na ba le kana to dina pende na ba ngoti ba kumba yo longwa kaka alongwa sikoyo yo ke répéter ça va na oke na ngai na oke na ngai ya malamu ezali bébé ata posa na eza journée no ya anniversaire na koki ko ya te pona gâcher oso gashango Maman, soko moninga na beto libako. Limbisa. ah Jésus Christ était Gracia. limbiso Ngala ki. paleki bima tende daba ba chemise rouge nyama on sait pas la tête kende non mais ba ko landa yo donc fina ngai yo Gracia omoni tala soko lingi ngana to yina kayo te continue ka toujours ko memela nga bandoki fina nga ba potola nga yo les 6 mois tina nga ko mona yo na ajoute bilo mama obimba obi passe wana affection maternelle na tika ko ka moti ozo misa na ozo ka mais bato papa na ngai ah ba tata na yo bieti na boy te mais ko memela nga bango ah kata ndako na biso de naza koluka papier oyo nakasi ya wana oyo bakisi bapesi basumba po albateletima na poko ebango 500 oyo eza nini oyo batie 500 mg Ante, kala ba bemise le soso warbonage. Donc pour faire des kimete pour kumika baluki batu mbimba na hospital tout ça pour dire mukie. Tout ça pour tia souci beli, tout ça pour bemisha bimbongo beli. Yo mo mutu okenda kufuna. Panga la buina beta turo mutu a pharmacie. Tai ko le serenge ya pamba ilongo za 50. Ya na umba usa 50. Na lima ina konye ye pamba. Simba ngwana. Usazi la nina te. Noko. Mais c'est bon que tu n'as pas béni Mwanza. Voilà, sénateur Mwanza. À cause de ça, je avec ça. Nambouya Momo Atikaki. 30 000 wana. 30 000 wana. Qui pour ça au Souba. Et moi, ça qui a benga. Massa Yaka. Tu n'as pas pressé. Yaka. Aïe. Oh, yo monite place wana bapekisi
epekisa bikosuba ngalo te namoni eloko te bakomi wana te omoni yango wana babisa bango yakomona ndeni natanga te po papa ntango akufi tukataki garage lekole baba babuluba ngala tanga namoni eloko te obimisa baindice militaire balobi te militaire te nakoma te kanga lonze to soki bomango te nakoma te nayebi kuna te bango mo baye bakontrole ngai mbongo nyonso nazali nango anga mama na ngai babotelinga mbongo nyonso 4 million Ati, yaka, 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 yaka. Ati yaka, yaka. Ati kama kile duara yaka, yaka terima ko yaka. Ati, bendisi militar tenda kusakua kama kwa tuliyongo. Usaki wewe o, montoke o, bien. Ati, nada tuna mati. Ayaya, ayaya. Dimi, wali longa, 20,000. Isali kumilo 30,000. Ati, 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 ati. Walumbo. Wewe usuba ana pitante. Laza usubizate. Okale usuba kai kayana. Ati la bisolo kumayo. Nazo lancer message nanga na ba responsable ba o ba monike bazana souci bandaku na bango fe ezala lokola bandaku ya bato bango bamonaka awa tozoko travailler atelier za complet tozana ba groupe diesel posta soudé zana kati atozana kati ya zamba kendaku na kuna ba pomele bukana yaka groupe kaka yango wana na soudire zana kati eko travailler très bien donc okozala satisfait na ba misala na yo kinkeleri ezali awa donc soki pe ke ezali babiloko neti ya ndako ya courant ezali ya atelier ezali nyonso ezali ya construction ezali donc biso toza na service nyonso complet kati na esika oyo donc courant ezala te soko komi awa okuta biso tozoko travailler ata ndako yango eza o baporte o bafenetre baantivol nyonso awa ezali complet baportail omona okozala vraiment satisfait donc na lancer message numéro na ngai ezali 090 11 12 409 082 080 63 75. Maître Rôle Michel Mpunji Meya mutiokolo kumasina mutokolo kukandele batu Amakaemba Floratine Abulongu kiesikun Ulongu pasikuna kasi ebikalulu bina bembi Longu lutomo Watambe longu pasiluna mama Wetu muteba benji benjula na kaluka Makwelu makwela mwatime na mama Luwange longu mwatilo na kasi ebikalulu bina bembi Longu lutomo kwe Mai mama Abulongu pasikuna Papa Faustin Teba Banjo Wasalama biwa mona mamboti Wasalama mboti mona mamboti Ya Chantal Safu mwana kasongolo Utonda zele wakumenga Bela kufle mwana madame Chati Umenga mutu wakutonda Abulo mboti kuna kasi ya bikalulu vinayemi Zela yozara pese to vanda Oh, papa Oso talebo endenge nini Kasheshe mutu Batara ite Toke ika kato vanda Kashe Yo yene mutu shiroi batara ite. Bongo façon zota eleza yangwana. Oui. Na susati owapi? Owa luasa. Depuis nkoni. Ok, ça va, ça va. Na zuela na kasi. Wana? Oui. Nani sula susati? Dia Moïse va ba benga ipaso bakangi sweneni depuis avant-hier quand ça ka loi ça. Oh, tina ngwa te sege bakangi.
mais oui ne ngwana ilo babengi ngabo funa saka tuna koma donc kani na zabui na kende maman bon na koma ne bano histe bakanyele nini bakanyele nini vezela ngana ya non ya excusez moi bien non ça va prendre mes attentes papa je crois avant de présenter Wallace na ina yebso le moko moni babilanga oyo ya sekuna mutoto tikela kango azokoka kosala musala te nabenganaki ye nalongoli ye nayebisi ye yo lokolo kokino makambo te longwa kende bilanga oyo tikango ngamo na ulukelango mutu mosusu c'est fait papa yo longole mutu ne bilanga kona uyebisanga tete te alongoli ye po aza teti bayebise boyalingi te basala boyalingi te nalongoli nabengani ye yo lunguri uyebisinga te me naye koyebisa nguri nguti ya siko yo yebisanga te wana pe naye kaka mpona peso information ke nalongoli ye wana eza maka mosusu likambo ya nécessaire eza ye aza Wallace aza kino awuti kino abungana na moninga na ye moko bayaka na ye ndenge na lokota ye kaka na nzela ndenge banda otambola nde tobanda okala na ye nano epa nanga ana lobaki na ya na ye yo mpe omona ye yo awuti kisasa awuta kisasa ayende siko ya afande pa azofande epa na ngai te yaka nanu yo pe c'est fait papa yo kuzwa ta mutu yembuka yema kubila te ukuzwa mutu ate yenzinga te mwana yuti kisasa c'est fait basangwa kisasa yo kango te ayo kaka mena mutu nyonso te papa kame yo yebi nayebi pe famille na ye te bongo kuzwa mutu ye utene ndako bongo penza nasungi ye kaka eza problème te sikoyo olingi oloba nini mpo obeninga mpanzi osungi ye oui c'est fait mais ngai ne yebi na kisasa kuna bamiyibi nde bazali bakuru na beza wana oyoke meri kula yo memeri nga mutu awa yo za mwana na ngai na yo kaka yo Grand maître quoi? Nayoki bakangi Moïse. Grand maître. Zate ke oyo nga sengi osala. Tozwaki deya badossier na yo ezaki importe yango wana. Grand maître, naza bosenga olimbisa ye grand maître. Grand maître, yebisanga bakangeli ye nini, asali nini grand maître. Mwana nanga virus. Merci na yo kiyo. Nazo libéré meloko bakangelaki yebaki adefa kongo ya bato mpona kofuta na blokaki alors ke yebisa petit frère na ye akende na la polise bakolibere nazolembisa dossier wana mbongo nyonso ya mandi ya kozala nango akende soki apesi bakozwa direct mpe bakolibere mosala kitoko mwaranga virisa oyo ezali grand maître nasi nzambe oyo nga asambelaka na bukela mabongo ntongo midi pokwa ve akosala nzambe oyo nga akendela bangomba akosala ekende ya ozumalade okeye pa balokotolo balobi malade na yo eza na kisi te eza réalité ya vie ozumalade okeye pa balokotolo balobi malade na yo eza na kisi te eza réalité ya vie
Ah, là, que ça lui emmène frère ou le repousse. On me maille voyou. Mais ni mon lombo il va la yaï. Mon con. Ya nteme kata otie na mokoko. To me mama na kati ya puso ata yo mo. Et ba mo usala nini? Et usala nini? Jesi, aolo mama beti. Ati. Sana me bai. Okay, tika. Me maille na mokoko. Me maille na mokoko. So yo kenda kuyibisha 30,000 wana te. Nde makambo izali. Tombola yendi ya utombo. Simba. Na lubia. Ngala lubi kibisa. Iloko ya batu oyi balankari fuizunga. Iyo chaye na mkongu pombe na ye. Poko boy uluwe poso. Atakutango o prophète Ezekiel matiti kango bino osamelaka o moyaka mokumisaka mpo abona mama na biso te tala ngai na lubia osamela te na vi na nga mobimba anti nzambe jésus anti nzambe ya bato aza mabe te yo nduzande kuye satana pembe te yonke motulungu di 30,000 ifo andi awa oke kuyebisa oyo ezali mama la reine mwana mongala bobeta maboko beto eye na kini boka banda kolelalela bana basi bazolela kolata babutu kolalaka lisusu na butu te mama kolataka butu te butu ezobebisa ekozwa forme na yo ekotisi yango na kati kozangi forme yaka mpe kobongisa cimenterie ya beton ntango ta ezobima yo mama papa kosani akozonga ye moko na nzela akomisu nde bazwa bongo yo nde mongamba na ye olelaka kaka basusi papa abimi bo basusi omona teke ozokonda sante ezosila bote mpe ezobeba bambanda mpe bakokoma kaka ebele ata ozalaki na mbanda moko okomi na bambanda mibale produit nanga kombo nango kimisa mbanda bambanda yo surtout bazokima ntango ozosalela yango une semaine beton déjà ebimi ezotondisa kwisi etondisi mole ezopesa forme bien te kitoko loketo sembe makasi nete po mama nazopekisa bato baza na mikusa bokende batuba bino batonga te eza nde banyama bazobeta nzango na sala oposo nga mwana mongala nazopupula mikusa na nyonso na batage ekei eza bainfection te mama banyama nde bazobeta nzango na sala poso na yo depuis na bible liziba betesta okoti obiki awa mpe eza bongo batémoignage eza ebele oyo komi moma ya visite oyo nzambe azovisite kabinet oyo kotia tembe te moto lalela tembe etali yo oyo babimi ebele babimi ebele nini badokter oyo babimi na nomba bato baobela banani baleki bato maladi baleki kaka navandi na matete na quartier ngilima numéro 25A okiti kaka omona pano moko eza na bakomi mama la reine mwana mobali soit okitika na re agence apeno pusani kaka liboso boye ata otuni motu te okomona pano mosusu liboso ya porte bakomi mpe kaka mama la reine mwana mobala okoti wana soit obengi ngai na 090 30 34 282 naza mpe na Brazzaville nakomi na Mongali na rue Sibitu numéro 81 na ngwabi ya toto ya sable. tabimisinga komanda panza mbemba yango tabimisinga ata mpe malamu nasa ko très bien abike non awa kisasa tangu nyende ifana ngai mamuso akosala mpo otuna ngai awa bakoma koeta mamongo kodefa lelo ndakimya po odefa mongo il faut oya na la police bosali mukanda na mutana bosigner la police ayebi mais comment c'est possible yo odefa mbongo bato la police ayebi te ka nombale ata ya na mutrebe no yo banda uti mboka ya Moïse otoki na ba problème belé en plus banda utambo makamanga nyoso esimba lisuti yo na monyo pe na ozana na mambo leki na déjà andai ça te leki no ozana kishuta alors pour l'information na yo sachez na yo ya bilamba está bon déjà so yekaka
tosala lopango wana okotango wana nde kaka obimi boye na ndako nga kotia so makolo te soki ela kaka awa luka moye nango mosusu epananga te nababika ndengana so omoni osonga mboka osongi mboka wana kutu etalinga te nababika ndengana nasengela mpe tokani nasuki kaka wana Muzube. Hey. Hey. Hey, Muzube. Otikanga inazonga mboka ba. Otanga inazonga. Na hivi sasa hiyo makamba kulala te. Uze kulala kwa nani? Silanga na doa. Sukari izala kiboi. Izala kiboi. Asimbi sukari te. Na lubi izala kiboi sukari yori. Izala kiawo. Dala. Papa nazo kama mukebo yango na sala ki malo. Ukuzwengo na kote nani? Na kote nani kuzwengo? Wani usalanga buneza mwana na yote papa. Yo. Wai so kulukela na makambo bene. Yagana. Dala. Ai, fukama. Papa. Na lubi fukama. Naza mwana yo. Yo fukama na. Fukama uyuka bulimbisi yesolo kusenga bulimbisi. Fukama. Nyoso kwa pole sukari papa. Na lubi fukama na. Uchu yabisa nzambi na yo iloko moko boyo. Afa tongana sire mabipa na yo. Uchu ko yabisa nzambi na yo iloko moko. Ai zanga munemeni. Kunima yo fana na ndako yi. Na sali mabe. Likamnini wabelo ngana sali ole ki mabego limbisa ngata. Sukani za ekika ndenge za nazuka muke lobi na balusa ki mai. Ndo kanza. Mabangu likoro. De mabangu likoro. Yamo ko yibisa nzambi. Usulula na nzambi. Ai nzambi lako nzambi te. Papa yo kinda ngana luki biloko ina mutoki nanga maku. Nzambi ko tibiye lokute. Siko yoba no yibisa ngana mawanza. Dala mabangu likoro. Papa. Ya mabangu likoro. Okutisa mboko likoro kwa mutu papa. Lana ngai bien. Ya mabangu likoro. Luba nzambe. Luba nzambe. Nzambe. Fati ngai moko. Yo lana ngai. Fati ngai moko. Odia. Bitambula tambula ngai. Lena na yako sera tulve na mabangu yembila. Nzambe. Luba na lubi luba. Na yako situa boka mbila. Na kufuka milaye, meme certifié, meme wifa na kufuka milaye kan. Papa. Bafuka melaka nzambe mutu mukile bafuka melaka ete. Uza kulakisanga ke yonde mutu bonde na nzambe yesolo kulega ngai. Ndenge organise te papa. Derema na, derema. Ndenge organise. Na lubi derema. Derema. Ya. Soki na lubi na peta yori banda. Bati kaje ba kumona ngama bi. Ari, kama kwata nda. Ya. Kwata nda. Yo, zuga. Nyama. Ndia sukari na ngai sila. Bari korna yo. Siko papi, na oliaka lipa boye esalanga kota naokoka te. Papa. Isanga tambo na kisala unti pona lamba nga ko leli ko ka papo tina lana muti na tongo. Kukabezaka dikembati. Ko wana yu lambi jibilo ku utindiri ba. Baopele bako kulamba batindiri pe. Allo? Na mi boy. Panga nimero ekukangama Zo nimero ya masi ya kazi. 09 322 69 ya wale 90. Bon, yo, suko longa wana. Ukesi sukota ya mavi wawa. Kaka na dibongo wana, dibongo wa safu. Kaka wana na maluku. Uzupe mbongo pa na ye. Bon, uzui susu mbongo pa ya die. Die motema ya sara uyibi yete. Tuna ba uyibso kaka na dibongo ayibani wana, tuna ye kaka uyibso. Uzui mbongo pa na ye, uzui susu pa ya mama Matilde. Matilde naza uyibso. Mama Matilde ya yibani azana mwana kaka moko abuta wana. Bene.
uzwi mbongo wana ali na poko yo tikini ngai moni bandeko na ngai ngai nasalaka te kasi atikilanga mbongo te bandeko na ngai na maluku bazokusala ngai nazala me na kozwa mbongo batindeli ngai ndenge wana suku na beti bango ikusa bano te matolo suku batindeli ngai yo lambi ali uzwi bato ngai nazokosula na bango te ennemi na ngai aza ennemi na yo moni maposo kolia boye oyo eza ebandeli na yo ya souffrance so omoni mpe moi te okipa kotata na mama na yo pa na ngai te si na comprendre bien opinion nga mpona nalia te kaka mpona pese bango biloko balia na mbongo ya nani mais même mpe bi oyebi moto obikaka na biloko olia te papa bible ya moto olobi nde wana bongo oyo ozomona mpasi apamba eloko oyo kobika na biloko ya kolia te eloko oyo komonela mpasi me ngai nayibi bible elobi yango nde moto akobika kaka na biloko ya kolia yo bible na yo eyebiso nde wana me bible oyo ya ngai moto akobika na biloko ya kolia po ebane lipa wana ozokoka kolianga tozoluka sikoyo fufu mwasi mbimba otimbela fufu lia lia te. Merci maman, le cabinet na biso to traiter les malades ebele na lobi bana mobali bana mobali yoso ayoka son lekisi ya sika azali sikoyo na benga ngo le démarrer pour les mobali yoso si akoka lisusu te na mosi na ye na kati na ndaku mosi meme aningi akima c'est pour cela na bimisi lekisi oyo na lobi bien yoka son hémorroïde biso traité yango infection transmissible biso traité yango mosi yoso azobota te mobali yoso azobota na kati na azobota te si ayelere le cabinet na biso pour traiter ye adresse na biso c'est Kikweta numéro 1 commune Ngaba avenue Kikweta numéro 1 commune Ngaba les princes université mokili mobimba yebi les princes université wana okokoti le avenue même te c'est prince wana kaka otuni avenue Kikweta numéro 1 okoti na kati lopango arrêt na biso arrêt Kikwiti si okiti avenue Kikwiti wana otuni avenue Kikweta numéro 1 c'est au côté na kati lupango numéro na biso 081 40 40 873 081 40 40 873. Bonjour maman. tozongi mpona problème ya mbongo bango na lopitali wana baza kodingaka examen ya ziezi bana lubaki batiaka ya aa ekokuzala ba 5000 bango baza koboya o ziezi $300 mama toluki papa la famille bino kele moto akomisa $300 po botraite mama aza te $300 wana oza kotanga yango na kombo mais imonana na maboko mpe change yango na franc omona koluka eloko komemela yango merci mama uke wenze aobikana ata na kisa mokoko tokobaki ata mongongo azaki na empêchement moko nande kosala nabenga dignité comme nasisi empêchement nasenti nakoma à l'aise yango esengaki nabenga bino donc nakomi vraiment à l'aise mama leki esalinga vraiment bien ya liboso ezosalanga bien parce que donc komona grâce aboti te eloko te parce que na Congo nayebi bafille mingi vraiment oyokaka basenteke quelque part donc c'est que ntango namoni boye ezosalanga vraiment bien esalinga bien mama leki japon yokanisi bao basentaka bango mpo bakozala babanzi na kati ya bafoye na bango te yokanisi nga vraiment nga bitanga ndi naza boye ata kutu grâce ya o ata azali ndenge azalaki epai ya tata na ye yokanisi malgré baproblème ekwela ya biso mais jamais papa ne pas revoir otike na buso bati mwana nga akende okumba zema baba je pense même pas
tala japonais nga nazalaka dur et pas moi nanga oyo yebinga très bien japonais tala ntongo ozalaki na yo na bagires ka bongo ensemble fosi nga bane kotraitene bino est nga azalaki lâche pas bino yo moyebinga nga kotana vraiment tuka bagene azala na nazoyeba biso tokoli na éducation donc ameme ngai malik na umeli na mona na bino te mais nga na konto kuna na tika osala bêtise te mais ba jeune garçon mingi ya Congo awa baza kuna ba boti basali ba bêtise nga na juité mama japo la sepo so tiki mwa mtu ma kuna na mwana nga no yebi ma ko saka mama leki awa ya japo yo mona ke nga na comportement na bino nga ba ke fona CPC nga ifona bala yo ozwa pina oya pe na fisi na nga ba ko sente nga oui yango nga le na ngo posande na za ko se bongo tala ka na coiffure basalié et lui qui toque on va Evra Jani Jenny yé comme tata la nga so moni coiffure qui toque dara Jenny même ti sacha ça na ngwana eza mama eza asala ki pene ser na lo lo rabeti oui oui mingi vraiment mali ko na denga bi eza ko parce que na umela tina saka awa tana une semaine que deux semaines ce qui vraiment na sisi ba makambo ngai manifura zo azo dépendre vraiment na biloko batu o nga nasalaka kuna nasalaka na maison maman kaza kuna maman Matide maman Benedict donc naza vraiment kuna nasalaka kuna donc yango manifura zo nga soki na sisi ba occupation na ye nazo ko installer non maman nazo ya maman na epike moi mobala zate hakuna tepende na moni yo na ndeko mbaye tende to zabo esala bien grâce na ko ya no fana na yo na ko fana na to umela c'est que mais mikolo lokwa to zaza na no astaba quand même que na komi quand même peu soulagé ko zanga ko mono ta mulai maître eki batuna kayo capable bazo tuna yo talaka na bosani kuti donc na bosani ke ba oncle na tuni ba ngoteni oh ni c'est que on ba oncle na yo Eyel Isusu, bien-aimé dans le Seigneur, ministère de sentinelle, Oye Kumba Matana, prophète Ézéchiel Matitika, l'homme de surnaturel. À Boulisse Libino, 7 jours, il y a jeûne et puis prière. Buka Bikeko ya Kindoki. Tokweisa Bandoki Nyonso Bazo Telemelabiso. Le 27 août, Kino, le 2 septembre 2018. Na 15h, Kino na 18h. Et puis dimanche, à partir à 8h, Kino 12h. Tozali Avenue Banzadio numéro 5, commune ya Mongafula, arrêt interface, référence Mayalos. Que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse, le Dieu du prophète Ézéchiel. FDC ya mutile yanga ya kukuta bana izani FDC na muni na limbi na komi na makanisi na teka ta lupango mwana ujindamba mbangu na yo ulingi mudebile na kati na mbuko kuna ulubanini oteka lupango bibi komene kishisa obaluka tama bela pamba bavanda papa baozwa te mais nzamba pambo lo sombi biso lupango yo a jouer pour ça lo so zato nzamba zumo limo no kei biso to kovanda ana bana na biso oza kwa héritage optikeli biso oteka ngo liso katenen shikotine ya ubote zanini pona buti bino fo bubuku langa tata na anzio na komne yangu bino bisha kukipenga ite yo no komne makansina teka lupango na sunga tambuka nikele kuvanda papa yenda ko ngakipa kosi FDC usa ukipenga hii mama mbe ukipenga usa ukipenga ndepi ndiba kipaka tata te so ngina kiponde ni papa ni biyoka opesa ma fosti obota ngana na bwena tanga te dona sala ka te na te ka te kala bitambola ona tambola obwe ndeme so sunga na kote mobile pesa na mbongo ni na ona pesa to kama to lambi to lie ko se tricasser na moté nzamba tika ba o a été papa kani na tambola na bana kutena mwa mbali moko papa nga mwana na yo tala eloko ya yo ezaka ya yo lubalika ne biso mo mbali wana doki aza doki ntambongo doki boga doki ba dip kidi papa meme tumbiki Nena alinge kutuyene lelo me lo kwaze ni mtu moko asala na ambassade a voyage moya lelo zetide senga ne to benga na ya samedi prochain ya oya awuya mko ye poso eza uya afoye bo so chapi na kai
Tefuna so mutambu wani sana ndaku wana chene zamba tulambile ta mapuku. Ah papa, mpoyazo yo kiyema mbaya puku ezalaka. Ibe usaladia puku te. Ezalaka te. Pas tulambile ni kasi. Obilo lembe nzebele ata limoto so ba meve na rai. Do moment to so ale bien so kika ba meve pesa ngo pesa to lambeli. Fe de sene yebisa yo mwana ngai. Moi se bongi na libale. Isete ba mole lo makolu boy, lo makolu boy. Moi je suis des barres, mon dos sur les barres. Maman, papa. Maman, faut ça va faire qui va ne papa arrêter papa la. Faire un gars simple le gars. Ou qui tient, pour faire un gars télé battu quand sur neuf ou pas faire un gars pas. Oh tu vas pas arrêter, à bout de balle il y a pas tout pas. Papa arrête à bout de milieu il va me ripangi. Télé là un gars dans le sabo il ne sait, ne pique dans le sabo. Eh, fait des scènes il y a moi n'en pas tirer les barres papa qui n'a pas mukolo ya posu tangu ya kuya tukusala nyoso tukulambile te lo adi atumuna na muna mkinjona ngai popo omona ye na osepela na ibe mukolo mtaka bekabla mbongo oyim ka osala na papa bango tuna za udia yem za upesa yo chambi na ngai tata nchambi kolo na finga mingi nchambi tala kalsombi mbayo beseki ngo papa rete tala nchambi na ngai isengo bongo na kapema waya papa za ulela tala libale ndangu zui uloko libale barabara boy moite naza usambi na kubuka mabalo ngosiaki zo pone bino bana ngai ntamba sunga bino oyi wani ya voyu kutambula tala yalo muta mutupasi nda uzui no chance le ko papa libale ko ti chance na balabala ipo ko chance na balabala so mona oh seigneur ntamba mami Maria Lusako amen mama papini Mama! Nani, Yozan Moranti. Tiens, tu es dans la téléphone. Za téléphone. Bango ya nani noko na bino. Ya noko fona luka mamero isika bakoma ipayanti na bakayo. La diza ya banyani. Oya papa leki na bino saka na mte. Comment tu vas nous la pabu? Ça se les cameras de papini. Na kupaba mwite. Taya jamu ta kupaba de pabu. Ingénieur central impeccable. Adam na Eva tango bakutanaki Moïse azalaki te. Yalelo yo, masumu nyonso na nzoto na ngai Moïse, masumu nyonso na nzoto na ngai Moïse papa ya Zeze, Moïse papa ya Zeze. Maison Minankiro. Adam na Eva tango bakutanaki Moïse azalaki te. Yalelo yo, masumu nyonso na nzoto na ngai Moïse, masumu nyonso na nzoto na ngai Moïse papa, yo kese. Moïse papa, yo kese.